c'est l'espérance de la gloire. Donc, ce qui est sur on causera toujours un kembo de mutima. Nkoko likambo to yeli ezali emoniseli oyo Yesu Kristo nzambe na bomoi atalisi epai na yo ya kopesa libatisa na libota na nkolo yango lokolo kamera na biso ye epai na yo okoki koyebisa yango boni okoki kolimbola yango boni na bandeko bazali kotalisa biso événement ya le 19 décembre 2020 ezali solo nkoko mpasi ezali na motima na ngai depuis nzambe apesi nga mokumba oyo mpona koyebisa na baoyo nyonso tobiangami epai na Kristo mpona lobiku na molimo na muntu mpo nzambe alingi molimo moko ebeba te. Nzambe alingi bato nyonso bakoka kobungula mitema bazala relation intime na nzambe oyo asala ye ete azala kondane te. Ndenge tozali kotanga na Biblia Yesu azali koloba ete bokende mokili mobimba bosakula nsango malamu na mabuta nyonso oyo akundima mpe azwi libatisi abiki. Alors yango wana nde likambo wana esali ngai mpasi koyebisa na baoyo tozali na bango mokumba ya komema nsango malamu ete totika te kozanga koteya la repentance, parce que la repentance tozali kointroduire Yesu kati na mitima na bantu po Yesu aye mpona kopesa bomoi. Mais soki mundu ase repente te ndenge ni Yesu akokotela motima na ye. Yango wana basali nyonso na nzambe oyo ayebi ete abiangami mpona koteya bomoi epai na bato tolingi ete banda lelo mikolo oyo nyonso teya la repentance yebisa kolimbisama na masumu oyo Yesu amemeli biso mpe na ntango bato bakoyoka balungwa kati na misala mabe na molili ya masumu na bansinga ya Satan mpo ete bakoka kozwa bateme mpe na ntango wana nzambe akotinda bolamuki kokota kati na baniveau nyonso ya mokili na biso parce que muntu asalami na nzambe soki muntu azali kobanga nzambe ata niveau nini ye akozala pose mpona kosunga baninga na ye mpona kosepelisa nzambe po ete ye mpe azala na sante malamu na bozwi oyo nzambe apesi biso na mokili na biso tokoka kose rejoire mpona kopesa elokulu. Mais soki muntu akangami na molili akangami na nkanda nkele zwa likunya moyibi kubuma ndenge nini nzambe akosala malamu. Yango wana nzambe atinga na motema kuyebisa bato le 19 décembre baeglize nyonso bazali koteya nsango malamu ekozala teke esika moko. Non, toutes les églises oyo azali envoyé par Christ abongisa bato babongola mitema abatize bato mokolo wana mpe na le 20 décembre ezali dimanche avandisa baoyo bandimi Yesu bavanda na mesa mosantu balia elambo na nkolo po Yesu alobaki ete oyo akolia mosuni na ngai te oyo akomela makila na ngai te akoki kozala na bomoi kati na ye moko te po mosuni ya ngai ezali bilei ya solo makila na nga ezali bimeli ya solo. Yango wana tozali kopesa ndingisa oyo na bato oyo baza na botosi alingi kotosa nzambe. Alors tosa nzambe parce que atindi biso koteya la repentance mpe kolibula bolimbisi na masumu po ete ozala kondane te. Yo paster soki okangi monoko na yo okozala kondane. Il faut limbula bato Yesu aye mpona kolimbisa masumu Yesu ekokufela biso na masumu. Il faut tose reidentifie na ye na kufa na ye na kokundama na ye na kosekwa na ye na nzela na libati ya mai. Voilà, bandeko balandi na kanisi boyoki ndenge boongo na nkolo auti kolimbola yango penza na mozindo tina ya emoniseli oyo nkolo nzambe ati na kati ya motema na ye
ya kopesa bato sango malamu ya kobongola motema repentance kasi nkoko Charles Mpata Kelani basela nzambe musuba koloba makamba repentance wona zaka matia ya kala to evolue mamuke il faut beaucoup plus kulakisa bato bisengo ya lola ndenge bato bakopambola mabo kufuluka kobongola motema koma lokola matia ya kala matia ya ebandeli na ebite oyo akuki kumona lokola la repentance eza na ntina te. Il faut soki azali mu Kristo soki azali musali na Nzambe ayebe ete tout l'Ancien Testament basakuli basacrificateur banani tout basakulaki mbungwana na mitima te me muntu azwaki mission wana azali Jean-Baptiste soki otangi na Luc chapitre 24 à partir du verset 45 jusqu'à 47 okoyoka ndenge liloba na Nzambe ezali koloba et soki otangi na Matthieu chapitre 3 verset chapitre 3 okotanga yango okomona ndenge Jean-Baptiste asakulaki mpe Jean-Baptiste alobaki nini amonaki bafarisien amonaki basaduse bayaki na libati mais Jean-Baptiste alobi bana na libuta na nioka nani akebisi bino na nkele oyo ezali kuya parce que babumbaki mbungwana atako bazalaki bana Israel libuta na Abraham mais alobi nini bokanisa tete bino bozali libuta na Abraham mais Abraham akoki Nzambe akoki kubimisa bana na mabanga oyo bazala bana na ye pambate okubungula mitima te. Voilà soki tokobongola mitema te Nzambe azala makoki ya kobimisa bana mosusu na kombo ya Abraham kouta na mabanga donc ezali na litumba monene mpona basali ya Nzambe ya moyo ya lelo ndenge mosala Nzambe oti koloba kopesa na bandimi sango malamu ya repentance sango malamu ya kobongola mitema mpo ete Kriste afanda azwa esika na kati ya bomo ya moto mpe apesa lobiko mosala Nzambe eske reveil ya solo ekoki koya na kati na bandimi soki naye na babongoli mitema te. Non, réveil ya solo ekoki kosalama te parce que Bible alobi ete si le Fils vous a franchi etiye réellement libre mais Christ akokota ndenge nini il faut okamata masumu na yo opesa ye bomoi ye akokamata bomoi apesa yo mais soki obateli masumu na yo ti ekondane ozala mosali na Nzambe ozala mukristo soki obateli masumu obunguli motema te qui est condamné après la mort c'est le jugement. Bata na mokanda ya bandeli yo mosala Nzambe apesaki biso mokanda ya Marc chapitre 16 verset 15 à 16 elobaki bokende mokili mobimba bosakola sango malamu na mabota nyonso ye nani akondima pe akobatisama akobika oyo akondima te akosambisama sili kokweyisama seke ezala na bandimi na basali ya Nzambe oyo bakoboya kopesa sango malamu ya kobongola mitema bakozala condamné parce que Nzambe atindi yo teya et la repentance yo bumbi parce que yo moko kangi masumu na yo olingi kopesa yango epai na Yesu te ndenge nini okocommuniquer la liberté na mitima na bango wana matinu na yo ekozala na bavirus ekoki kopesa bato lobiko te. Nzambe alingi ete yo ozali koteya obikisama oyo bazali koyoka liloba na yo oyo Nzambe apesi yo bazwa bomoi parce que la parole de Christ est esprit et vie soki opesi bomoi te alors nsima na kufa ezali kosambisama yango wana teya la repentance yamba bato oyo Nzambe akopesa yo baptize bango na le 19 décembre soki obaptize bango alors dimanche na ntongo na dimanche kuna esika yo vandi na église na yo une église chrétienne vandisa bango balia nzutu na nkolo basepela mpona lobiko okomona nguya na Nzambe ekokita kati na lingomba na yo le Saint-Esprit va agir Nzambe apesi biso liloba mpe liloba wana eza na nguya.
c'est que mosala nzambe soki na comprendre yo malamu avant molimo mosantu akita kati na bato esengeli bato babongola mitema babatisama. Voilà. Bungula motema oyebe ete Yesu aye mpona kumema masumu na yo ye moko amonisi ndakisa na libatisi ndenge ya kukufa ndenge ya kukundama ndenge ya kusekwa. Alors Paul azali koloba nini biso tosanga ene ya kufa na ye na nzela na libatisa bana mai tolalaki lokola bakufi mpo ete ntango tobimi na mai tobanda kotambola lolenge ya sika. Eme soki otambola lolenge ya sika te Kristo akosala te. Voilà, bande kubalandi soko kuti biso na nzela invité na biso ezali Reverend Docteur Charles Nkela Nimpata oyo azali koloba na tina ya emoniseli oyo nkolo nzambe apesi epai na ye mpona libota na Kriste awa na ngumba mokonzi Kinshasa. Mosala na nzambe bato na nzambe bayo bazali kolanda yo kolanda biso na ntango oyo soki batosi maloba yo lobi basala yango ndenge nini babatisa bato baya na bango esika yo kozala to pe cérémonie wana moto na moto asala yango na lingomba na esika ya zalaka. Merci papa journaliste. Nous allons couper ça la liberté de l'esprit et surtout un pasteur, bien un serviteur de Dieu, bien un appelé de Dieu. Allié bien baptême, c'est une obligation dans le ministère où nous avons apprécié. Et ce cas qu'on négligeait, ça c'est un danger pour lui. Yangwana, tokolobate que Jean-Baptiste abianga ki ba oyo bakongola ki mitima baya na église na yete. Non, apesa ki la liberté parce que ezali commandement ezali ordre suprême. Montura muntu ya kundimate, il est condamné. Yangwana nde Jean-Baptiste ayamba ki ba oyo bakongola ki mitima na bango, bandibela ki masumu na bango, abatisa ki bango. Bamusu bakoteki na bafarisien, bamusu bakendeki na basaducéen, bamusu bakendeki boye mpona kolanda bacérémonie soki makambo nini kati na bango. Mais Jean-Baptiste aza na devoir ya koannonce ndenge nzambe akati oyo akondima mpe akozwa libatisi abeki oyo aboya kondima azali condamné. Alors biso tolingi te bato bazala condamné. Yesu aye mpona kulibere biso, Yesu aye mpona kulimbisa masumu. Muntu na muntu azala libre kuna na église abaptiser, adirige bango na kopesa bango édification, affermissement et tout ça enseignement kuna na église na ye. Sikoyo mosali ya nzambe Reverend Dr Charles Mpata okoyeba ndenge nini ke na mangomba songolo pakala yo ezali éparpillé awa na ville province ya Kinshasa ke batosi maloba oyo nzambe atina kati na yo na niveau na bino bomilenge ndenge nini mpona koyeba te mosala to oyo nzambe apesaki biso etosami esalami na mangomba mosusu bokoyeba yango ndenge nini. Merci mingi journaliste mposa na biso ezali boye ete soki lelo toza kotanga après la prédication de Pierre na jour ya Pentecôte 3000. Alors 3000 basazutaki likolo na bandimi. Alors que kuyeba nombre ekozala biso très important. Kuyeba est-ce que vraiment Kinshasa tosili lo bana nzambe. Alors yango wana nde tokosenga tout qui vont baptiser tokopesa bango numero ete ngai na baptiser 300, ngai na baptiser 200, ngai na baptiser 500, ngai na baptiser boye. Comme ça tokoluba yango lisusu na etando ke Kinshasa a tosili lo bana nzambe a participé peut-être 30 000 personnes dans le 19 décembre, ou bien 20 000, ou bien 50 000. Ça peut aller. Parce que mon 10 millions sont quand une église a une responsabilité. Il y a des mots qui sont mokili. Alors, il y a même témoignage, il y a un motema, il y a un bandilio, il y a un boulot, abanda kuyana bangona pasteur ati ya mulongo pe mukolo wana babatize bango moko na moko abuta mbuma ya kubungula motima na ye mundimi yonso amema muninga na ye abungula motema azwa libatisi. Soki bozali 200 chrétiens na église
alors moko na moko ayena mundu 200 chrétiens bon pour doubler nombre ya chrétiens na kati na église na bino so bozali 300 so bomemi mibale alors bo tripler nombre kati na église na bino tozala na possibilité te kosala campagne en plein air ndenge tozalaki mais si le Saint-Esprit nous donne les moyens la possibilité gagner moninga na yo akokozala tata na yo leki na yo ndeko na yo camarade na yo client na yo ou bien moko tovanda lupango azali kutambola mobulu monisa bolingo na yo epai na ye monisa mwinda na yo epai na ye kabile ata mbongo ta nini obenda ye abungula motema nzambe apesi biso mokumba nzete oyo ekobuta mbuma kitoko te tata kokata nzete wana yango wana lingomba na Kinshasa mpe lingomba na monde mobimba il faut moko na moko abuta mbuma ebongi mpona mbungwana ya motima na ye mosala nzambe likambo so ezali awa likambo yango ya bateme yango epesamaka mwa ndenge ebele basusu bapesaka yango au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit basusu au nom de Jésus basusu bateme du feu ezalaka kilikili bateme ezali recommandé na vision nzambe apesi ezali bateme babata babato na kombo nini ya tata mwana molimo santu kombo ya Yesu baptisme ya moto topendengeli mbekano kusima biso na sikawa merci bien pardon bato mingi bakanisaka ete kombo na Yesu identification ya kufa na Yesu mpe kokundama na ye mpe kosekwa na ye bato nyonso bandime kufa na Yesu kokundama na ye kosekwa na ye bazali kosidentifie na kufa po kufa ya Yesu ezali ndeli elonga na masumu na biso yango wana bato oyo babatisami na nkombo na Yesu ezali ete babatisami na kufa na ye na kokundama na ye na kosekwa na ye kasi nde baptême ekosalama au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit parce que pour Nzambe mobimba ezali misato te ezali Nzambe moko na solo Père, Fils et le Saint-Esprit c'est le vrai Dieu c'est le Dieu vrai et vivant donc il faut baptiser na nkombo na tata na mwana mpe na molimo mosantu alors que okosidentifie na kufa kukundama mpe kusekwa na Kristo na nzela ni baptise donc la baptême par immersion ezali kulimbola kufa kukundama mpe kusekwa na Kristo Yesu parce que lingomba en général lingomba c'est un corps mystique de Christ yango wana ekunetwa ezali dénomination te ezali plateforme te mais oyo abumbuli motema asidentifie na kufa na Kristo kukundama ye na kosekwa na ye azwi semence de la vie éternelle kati na ye azala mundele azala mwindu azala nani au retour la deuxième retour ya Christ mpona enlèvement ya église yo kokangana mais soko ozali te akubyanga yo te ozali pasteur ozali le diable ozali non oyo azwi semence éternelle ya Christ ye moko Christ alobi oyo akundima kubatisama akubika mais oyo aboyi il est condamné donc okunetwa te na premier enlèvement likambo ye matata seko boyebake konetwa ntango koya mpona mbala ya liboso yo kokende te nani sikoya kolinga tikala na mokili ya mindondo oyo mosali na Nzambe bato mosusu ya mwa curiosité bakolinga bayeba mpe tozomona Kinshasa awa mangumba bazobatisa bato bakitaka na mosusu na mai ya njili kobatisa basusu bakitaka na mabongo kopesa bato bateme basusu ekoma na basystème bapiscine na kati ya baeglise mpona kopesa bato bateme mpona nini bateme le 19 décembre 2020 ekozala spécial epai na yo mpona nini mpona ngai ezali spécial parce que c'est une révélation basali na Nzambe tonéglige la repentance Nzambe a révélé de totindi Nzambe mokongo alors ça c'est un danger Yesu ayikaka mpona kulungula kaka maladi na nzutu te ayikaka mpona kopesa biso nzela ya biloko ya kolia te mais
Yé moko alobaki na Satan, alobi, l'homme ne vivra pas du pain seulement, mais de toute parole qui sort dans les bouches de Dieu. Donc, bilei, tout ça de la beauté, ça dit bien, mais très bien, ce qu'il est le balanzambe, et ça dit sémence éternelle. Parce que la mort nous attend. Et la Bible déclare, après la mort, c'est le jugement. Alors, posant la Sama, Tanga, Jean chapitre 3, et ça vous mettre au Yandime Yesu, Ayambiye, Azwinguya, bien, moi, Nanzambi. Alors, à Kusami Sama de sous-souter. Et c'est pourquoi, tous les Kufungula, Oya Kangami, Ayebete, nous avons un rôle à jouer. Il faut ôter à bateau, les caméras pour passer bon moyen. Ôter à bateau, ils ont temporaire, où ils ont passager, mais Théa, où ils ont éternel. C'est la vie éternelle que le diable a arrachée à l'homme. Basi na tamu supa lobaka ngai na te akaka makambo tali foi kondima batemo ba repentance pinzate menga na telema kaka moboko nange zali kondima la foi okoyebisa bango ni tata kondima ezali na ba niveau kondima oyo ekupesa bomena seko épagé en Christ. Si Christ est en vous, alors on a une espérance de Dieu. Mais ce qui est ça dans la bomboïté, on est dans la bomboïté, on est dans la bomboïté. Donc il faut être à la base à celui qui est le rédempteur. Le rédempteur de l'homme, c'est Christ. Yende Emmanuel, il est 100% homme et 100% Dieu. Atindama qui me pour déloger Satan quand il est dans le monde. Pour déloger Satan quand il est dans le monde. Satan a ça la conscience, la circonscience, la morale, la dengue mabe. Il y a l'esprit. Mais Christ a l'attaqué Nzoto pour être à déloger Satan quand il est dans Nzoto. Et ça dit sacrifice suprême pour les péchés. Ayamwana l'objet tala ndenge na yeko kundama tala ndenge na kufi tala na kundami tala ndenge na sekui aloba oyo nyonso bakusadapte na kufa na Yesu nde bangonde bakuzwa semence éternelle oyo Nzambe apesa kati na mwana na ye Kristo. Yango wana vraiment na sepeli mingi koloba ete tika yo tata pasteur musali na Nzambe nani esika yo zali oyebete oyo ngai nazali koyebisa yo ezali maloba ya nkelani te, ça vient de Dieu. Tika otosa mpo omona nkembo na Nzambe esoko otosi liloba na Nzambe te. Mais combien de temps vous allez rester mikolo boni ngai na yo tokozala na nzutu? La mort nous attend, alors qu'après la mort c'est le jugement. Kuna aucun titre était, aucun titre était, aucun don spécial ou salidité, mais les semences éternelles qui est en Jésus-Christ. On dit aussi, vous avez une alliance éternelle ensemble. Nalingomba osere ko kamba koko Charles Nkelani bomilengeli bodi tapamba te tozali awa na nzela yo etandike basali ya Nzambe mosusu bakolanda biso bakoki kosimba balobi te malamu tokuta na papa Nkelani ye moko apesa biso ba orientation ese bokanisi komilengele na ndenge wana mpona koyamba basali ya Nzambe mosusu balanda pe na bokebi na bosindo ma Nzambe atina kati na yo. En tout cas, ils sont les bienvenus. Ils sont les bienvenus. Ora kusololana ndenge nini biso tobongisi ete tozala ba site missionnaire ebele tozala ba église locale ebele alors baoyo bazali na moyen ya peut-être ya baptistère te ils sont libres de kuyokana na moninga oyo azala baptistère akende kubatize kuna soki oza na esika te biso tobongisi mokolo wana ezala Jourdain. Parce que totangi batu bautaki na Yerusalemu mobimba batu bautaki na Yuda mobimba babele maki kuna Jean Baptiste oyo ezali kobatize mbungwana
Donc soki okoya epai na biso na bato na yo bazwa baterne bakokisa oyo yo teyi bango mpe okamati bato wana nyonso tu okei na bango mokolo na dimanche olei na bango elambu ekozala bien ngai nazali autorité ya kokanga bato wana teke bazala na église ya Kigoma non nazali kopesa la liberté te soki oza na esika yo kobatizile te parce que bato baza kokela nsili kuna na mai badanger ezali kuna alors olia kokima bariske wana alors luka esika babatistere ezali baeglise na biso awa na ville tozala bamosusu baza na babatistere yokana na bango solola na bango okende kobatize bato oyo biso tokosenga na vision ezali kaka ete toyeba Kinshasa abatize bato boni. Merci beaucoup bandeko balandi ya masolo ya polele bozali kolanda wana mosala nzambe Reverend Dr Charles Nkelani Mpata oyo azali kopesa biloba oyo azali kopesa emoniseli oyo azali kopesa oyo nzambe atina kati na ye mpona koyebisa na basali ya nzambe mai bakoki kosala mpona salut ya milimo ya bato ebele na kati ya mboka na biso mingi mpenza na Kinshasa. Mais mosala na nzambe lobi ko etali kaka bandimi ya Kisasa te. Est-ce que nzambe wana lobi nini kati mpona bandimi kwa zwami na ba province na Congo central na ancienne province ya Bandundu, Équateur, Nord, Sud Kivu et puis ba province mosusu mpona bango nzambe lobi lo côté Kisasa kaka limite ezali te na Biblia ya lobi bokende na bino mokili mobimba kusakula nsango malamu na mabota nyonso oyo akundima mpe akuzwa libatisi abiki yango wana nde limite ezali Kinshasa te. Mais pourquoi tozali kosala le 19 na Kinshasa? Parce que Kinshasa c'est notre capitale. Tous on a besoin de développement spirituel, tous on a besoin de développement matériel, financier, économique. Ah, on a capitale awa. Mais comment tu peux développer à niveau nyonso si les hommes sont accablés par Kangami, Namignolo, na Satan, il y a égoïste, il y a individualiste, il y a orgueil, il y a tout ça. Non. Biso basali na nzambe to te ya mbongwana. Tozali kubondela nzambe apesi biso basi tamulisi ya mukina biso. Tozali kubondela po ete basala mpona bien-être ya biso bakongolais oyo babondeli situnga nazali kulala te nzambe asalila baoyo nyonso atie na balider d'opinion baoyo nyonso baza kusala bazala na souci ya milimo bazala na souci ya bapeuple oyo nde babondeli na nga nazali kotia bango na mabondeli nzambe amatisa vision na bango bamona barevelation ya sika batala ndenge nzambe asali biso apesi biso richesse na mokili na biso apesi makoki nyonso me mitima ekangami ndenge nini nzambe akosala yango wana tofungula mitema tondima Yesu yazali la lumière du monde soki tobandi na Kisasa nga nakanisi ete awa nga aza koloba bato nyonso baza koyoka nga ozala na province ozala wapi yo pasteur baptiser bato. Nous voulons le développement spirituel, développement moral, développement physique et développement matériel économiquement. Nzambe apambola biso, nzambe apambola biso et je suis confiant nazana vraiment na kundima que soki ba Kristo ba kamati mwangu ya s'identifier bazala sacrifier na ndenge Yesu a se sacrifier akufi mpona masumu na biso alali na mpona masumu na biso biso to s'identifier na kufa na ye na kusekwa na ye. Dieu va changer les histoires. Un problème mingi eko katana. Voilà bandeko balandi na kanisi tele ko pusa na malembe poto koma na suka ya masuna bisha mokona lelo oto yambi pona bino Reverend Dr Charles Nkelani Mpata oyo azele ko talisa emoniseli epai na basali na Nzambe. C'est vrai,
il faut toter ya bato prospérité papa le bien ngo ezali mabete toter ya bato abondance ezali mabete toter ya bato ba voyage basumba mapango basumba mituko ezali mabete kasi mama na likambo ya motuya toter ya bato kobongola motema pamba te soki bato bakobongola motema te Christ pe akofanda kati na bango te akoze sika na bomoi ya bato te yango moni nzambe aye kosimba motema mosali na ye mpona koyebisa ye lokola mpaka mpona koyebisa lokola moko ya likonzi na mboka na biso yebisa na baningano basali ya nzambe babeta sete mingi na likambo etali repentance bateya bato kobongola motema bamema bato na nzela ya batisimo bato babatisama pete Kriste aya kotongama na kati ya mitema ya bato soki Kriste atongami kati na biso egoïsme ekozala te soki Kriste atongami kati na biso tribalisme ekozala te soki Kriste atongami kati na biso koyinana ekozala te soki Kriste atongami kati na biso kuluna ekozala te makambo nyonso ya mabe tozali komona lelo soki kaka Kriste atongami na bomoi ya biso banso mabe ekozala te tokobika malamu na komona te oyo azali moninga na ngai moto lokola ngai mabe na boyi basala ngai nakoki mpe kosala yango na moninga na ngai tomoni ntina ye emonisi likolo nzambe apesi epai na mosali na ye na boye papa Charles Nkilani Mpata mbala liboso toyambaki yo basala nzambe ebele baso batungisamaki mpenza tokomona ye epai wapi nimero oyo ezalaka nini mpo to atteindre ye mpo tokoka kozwa libaku ya kosoana elongo nakanisi mama moko mosali ya nzambe abengaki biso mingi na commune ya Kalam na quartier Yolo abandaki mpenza kotungisama mingi mpona nimero ya pasteur Nkilani Mpata mosusu mpe mikolo tikoleka abengaki biso me nakoki kozwa nimero ya mosali ya nzambe wapi ye oyo tokuta ye na ye soki balingi bamona yo numéro oyo ezali nini bakomona ye wapi apart na église ya Kigoma. Merci mingi journaliste nazali en permanent na grâce oyo nzambe apesi ngai nazala na bomoi après 90 oyo nalingi ete nazala vraiment épuisé nalungula makanisi oyo nzambe atina motima na ngai lokola oyo soki olingi komona nga numero na ngai telefone ezali cacheté nazali muntu ya makambo ya mbilinga te alors 089 39 471 ça c'est mon numéro personnel. Tu bandeli 089 089 39 471. Donc 089 39 471. Wana ezali personnel ya ngai moko nakuyamba même minuit nakuyamba même l'heure nini parce que nazali awa nazali sentinelle. Ah voilà mosali ya nzambe héritier batukala moni ngonga bongisema kipo na biso yango wana vraiment komi na suka liloba ya bokabwania na ba téléspectateurs pona lelo pona masolo ya lelo ekoki penza kozala nini na bana na nzambe baze kwanda biso oyebisi bango nini ngai nakanisi napesi nzambe merci kupesa ngai occasion naloba na polele ete nzambe azali prêt mpona kosunga biso na baproblème na biso nyonso tozali na yango ezala baproblème matériel ezala baproblème ya santé ezala baproblème ndenge nini il est prêt parce que atindaki biso réponse ya mabondeli na biso ezali Christ en vous c'est l'espérance de la gloire de Dieu soki toyambi Yesu tokomona changement oyende nouvelle alliance ya nzambe elongo na mundu tanga na Hébreu chapitre 1er okotanga kuna okoyoka ndenge nzambe azali kuluba tanga na évangile de Jean chapitre 1er okotanga pendant le premier verset kino 12e verset na évangile de Jean ndenge nzambe azali kuluba mpona mwana na ye donc tanga makomi nzambe alingi ete ozwa changement pe mabondeli na nga ete banda lelo soki oza koyoka nga Dieu va vous accorder de nouvelles révélations. Nzambe akupesa ba nouvelles révélations na mabumba minaye akupesa inspiration ya sika kati na kuteya na yo nzambe akupesa yo talent la liberté capacité habilité ya kwa non c'est la vérité
yango wana tika nzambe nanga apambola yo esika yo ozali koyoka mongongo oyo nzambe apambola yo apesa yo bandoto ya sika apesa yo santé ya sika apesa yo la liberté ya ndenge mosusu parce que il est le même hier aujourd'hui et éternellement il ne change jamais c'est l'homme qui change. Amen. Botana nzambe na kanisi oyo alobi wana azali moto ya mibutuku libwa yoka no mongongo na ndenge ezali kobima omoni litomba ya kosalela nzambe soki yo bateli nzambe na bomoi na yo avantage ezali ke nzambe mpe akobatela yo nzambe mpe akosunga yo bomoi molai kati na mokili ezalaka mpona kolia malamu te ezalaka mpona misolo te ezalaka mpona lokumu te kasi Christ kati na moto yende akosala ke moto abika ntango molai akokisa mikolo na se na moi mpe asepela na mokili oyo nzambe atindili tala moto ya 90 ans ndenge azali koloba yoka mongongo na ye yoka lolaka na ye bayeba ndimaka te ke nzambe asalaka komona papa na biso Charles Kirani Pata ezali litatoli ya monene témoignage ya monene ya litomba ya bolamu ya koyeba kobatela malako na nzambe mpe kotambola ende mpe na lokola mobeko na nzambe ezali kosenga kotosa nzambe ezalaka na lipamboli kotosa baboti ezalaka mpe na lipamboli ebakiselaka moto mikolo ebele na kati na mokili lelo biso topambolamaki pamba te tozwaki libaku ya koyamba ye Dr Charles Kirani Pata oyo apesi biso emoni vision oyo nzambe ati na kati na ye mpona lobiko ya milimu ya bato banso esengo na yo mosali na nzambe oyo oyoki yango otosi yango mpe osaleli nzambe akozanga te kopambola yo alobi yango clair asengi te ke boya bino bato na lingombo esika azali kokamba te kaka na lingombo na esika yo ozali pesa bandimima te ya repentance babongola mitema pamba te soki moto abongoli motema te oteya kaka prospérité akoyiba mbongo ya leta soki moto abongoli motema te akotika basi ya bato te ntango akofuluka lakisa moto kobongola motema ayeba te na mokili toyaki bapaya un jour tokozonga na bakondition nini esengeli mitema na biso mibongwana tokóma bikilamu ya sika Kriste afanda na kati na biso mosali na nzambe loboko na motema totondi yo mpenza botondi na ndenge ondimaki koyamba biso mpe kokabula makanisi na biso tata totondi yo mpenza botondi botondi mpe na bino banso bozalaki libaku ya kolanda biso mokolo ya lelo botondi na héritier vatukala azalaki nsima na kamera mpona kozwa bilili botondi mpe na basali ya nzambe bazalaki na biso awa mpona kolanda masolo na biso en live totondi bango botondi mpe na ndeko na biso Ibrahim Nkusu elongo na Fabrice Ngudi basungaka biso na ngambo ya montage totondi bino botondi mpe na bandeko na biso Fiston Atunga Christian Banzolo Dieu merci Kifu elongo na Bruno Ndinga basungaka biso na ngambo ya régie d'antenne Jacques Wandenga Boise mpe tobosani ete na ngambo ya exploitation botondi na bino matondi mpe na Romain Makonda Mbangi Makanga po azali kokamba masolo na biso mpo na lelo tosoki awa botikala malamu kimia boboto mpe bondeko o maboto ya bino